chaîne nangai na pesi mbote na babone nyoso ya Alpha Kitchen kimi ankolo ekuta na mabota na bino soke zambala liboso ozomtala nga na chaîne oya Alpha Kitchen zwa mwa minute o s'abonner et ko sapende sengo mingi lelo tozoke ne kolamba recette moko o ezali ya ba jamaïcain ezali crevettes balambi na kokoti na kari tozoke ne kolakisa ba ingredient autre ko sala crevettes na biso mikolo lelo. Ba mama to bosa na teba na biso bazo bala bikolo mususu wa bala ba Jamaica ba Nigerien kaka bango ba ye kola biso te biso pe to ye kola bango ko za malamu mingi to soka ya kisa ingredient na biso o ezali biloko na biso to soka lambe la crevette na mkola lelo to za na ndembi litungulu pilipili ya vert ya ndambu rouge pilipili tan ai kokotina biso all purpose mungwa toza na kari mafuta et puis mon next na soto nikela la kokoti tozoke na sukola crevette na biso sikoyo pe après to bano bongsa babilo ko mususu kobosa na te eza na salité za la ka awa nde na lubaika na nini le kaki na vidéo le kaki foko ndongo la ngo mususu peza ka sud na se don il faut checker crevette na yo bien bien sikoto zoke ne kotia kokoti na biso poto nika kokoti ka nde to yebi kokoti to pasoli to zui nini akati ya ngombe tozonika tosala miliki na biso mesoki po ozana kokoti te okokosomba no kokoti oya miliki okoyepe kolambela na ngo sikoyo tozoke nika kokoti na biso tozoke utala soke lembi bien soke lembi bien te poto baksa mwanda mama ipo enika ma bien bien to monike elembi penza bien te foto baksa mwanda mama ipo enika ma bien bien penza nikami penza ikoki boye ndenge nikami sikoyo tozoka na ko saisonner crevette na biso poto bando lamba recette na biso tozoka na saisonner crevette na biso na all purpose kute kaka lutu moko ya tea o ya teaspoon ezali nzungu nanga na zo lambe na mkola lelo ezali ya direct ya Jamaïque nde tozolo batango nyoso ke bana biso babala ba Nigerien bazo bala ba Ghanaien bazo bala bani to yekola pe ba biloko o bango pe baliaka nembe bango bazo yekola ba pondu na biso bazo yekola ba fumba bazo yekola biloko nyoso biso to yekola o ya bango yango monike ngai mwana abala Jamaïcain basombela nga nzungu a partir kuna yango oyo nga na zo laksa me awa pe okoki kosomba nzungu oyo na bashope ya bajamaïka ezali okoki pe kosomba yango soki mpe olambeli pe na eza pe te okoki kolamba pe na nzungu nyonso oyo se pe nango kolamba sikoyo tozokende kotia mafuta na kati ya nzungu na biso banzungu oyo tozali kolambela yango na kishasa pe na kishasa pe ezali tobengi yango ya aluminium donk yango oyo totie nde lutu ya soupu na kati ya mafuta na biso na kati ya nzungu tozozela ngo sikoyo ezwa moto eloko ya liboso tozokende kotia eza matungulu totie ai
après a itotie pilipili to katikati ngo mike mike na tai. Eba maman jungwe zaka moto makasi. Zali curry powder to soke de kotia ba lutu misat ezo dependre pe na yo soko kolinga ezala mingi to mukenga na zo tia mezi oyo pona mezi la biloko na zo lambela. Donc ce qui est au tali quantité à bilo qu'on a eu au coquille qu'on bat ça. Na ebi ko lamba bilo ko ya bat jamaïque et bélé. Pour moi, nangayi, à la xarangayi nenge, ba lambe laka. Gafé le roi de l'inga makamba ya ko lamba. Alors, na ye ko lipe ya moi mingi, pas na bangu. Koyo to soke le kotia o ezali poaro omwana ndenge couleur na ngweso bima kitoko na solo pe ndenge ngweso bala bo kitoko vraiment to yekola. Eloko asuka na kati ya sauce na biso ezali kokoti oyo to mikaki. Mama ko lambe sila ka teba ye ko la kaka ndenge ka to lobaka. To se limite te ka na o biso to yebi. To kota pe na mususu. Oya bikolo mususu. Tango bokilo azo na ndako akamwe ulambi bloko mboka na bangwa. Biso to ko liango na loso. Mais au coco peut mettre dans la soupe. Nathan ou ya malili au tiebol na yo liboso penza na na meso mi servi. Alors bando mettre dans la soupe. Tout ce que nous avons là, nous avons besoin de tout cela. Waouh. Le petit tango est au cas pendant 15 minutes pour cocotipe et limba. Et la théo qui est l'air lia ozo yo quand on a mon oko ya moto tike mo mwa 15 minutes. So mon ipe ke 15 minutes pour na yo eko kite ozo yo kaka koko tieza mo makaso koko baksa. Mais zo depan de ka na yo. Mais kotika te ke ezika. Monde to zo bala ezikite. Malamu anzungo yo ezik sakate. Siko yo eko mitango to zo ke tia krevete na biso na kati. O ezaba poivon na biso to niki. Il y a rouge, nez, vert, tout y est. C'est quoi tout ça qui nous reballe au lango? Waouh! Hey! Crevette! Et bien, ça s'appelle Maï. Hier, ça a quoi un bis à Maï? Donc, ils ont un bis, ils ont un col à thé, mais ils ont un bis. Donc, un bis, il y a un son. Tant que vous avez un bis, il faut faire attention. Et bien, ça a Maï, tout ça, c'est la nano, et tout comme moi, d'ambo. Bon, si maintenant tu y es, bah, surtout au bac, ça m'a étonné. Mais si tu y es pour l'ignorer, ça la moins soupe et belé au bac, c'est maï d'ailleurs. Donc, j'ai pris les sous-sous. C'est quoi, t'as aussi une rotale là, l'étape n'a pas su à souka. Il y a une recette n'a pas su, il y a l'élo. Waouh! Et. Very nice. C'est au bac, ça m'a maï, qui est caca pour ton lien on a l'osso. C'est comme moi, je suis venu à l'Obaki pour que l'on ait une soupe ou une pamba ya moto si qu'on a mis là. Et ça, c'est bien. Car les arana pili pili. Donc, on a mis un peu de pepe soupe. Donc, on a mis un peu de soupe. On a mis un peu de soupe. Et ça, bien, on a mis un peu de soupe. Et là, on a mis un peu de soupe. On a mis un moto. Et ça, on a mis un peu de soupe. Ça, on a mis un peu de soupe. Na misu, wow.
ata ozana posa ko lia te munsoka moni ayo kaka posa ko lia ko tala kana misu mo vraiment to ke ba sama mungu aka mu kepo ba ka fait na misoto saisona ka mona all purpose to ba sika mo lutu ya mu kie po etara mo elengi e yo ksa nga mo pripeta ka iza ni samai e ko za la piote na mno na tika mo ta mo 2 minutes après tout ce que le servir recette na biso alelo to comme na biso na suka to kangi moto lo na biso ibeli siko to ce que nous servir. Kaya émission na biso merci mingi na ndenge bolandi o ezalaki crevette na biso to lambi na kokoti na kari en tout cas mama sa recette moko kitoko vraiment to mona ka ndenge balia ka ndenge basala ka mais nga mona sali ya mona moni pena ke oui en tout cas sa biloko moko kitoko meka mbalo mekila lambela na pe bokilo na yo meka na pena ba camarade ya bana na yo bako yebiso li solo kete mama sali eloko moko o ezali suka na yango nde to bata mo no sokola mbesila kate to ye kola kaka to zo kende na babikolo nyonso to zo kota to zo kota to zo kota pona to ye ba pote ba pe kolamba ya pe ba bokilo na biso na to komi na biso na suka na mukola lelo bobo sanate ko sabone ko share ko like en tout cas eza malamu mingi bobo sanape te ko landa ba video na biso o CDK ya kishasa ya awa en tout cas ta mo no so bokota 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 mo découvrir makambe bele. Na ngonde katolo bata munyoso nzamba lola amona bino naba o nyoso vena bazoko selone na kata chaine oyo nzamba pambola bino makamandamo esup e wumela katete komina biso na suka bye bye.